Bon, bande konangai, ba Congolais, la tokota, na be kuke na biso, na be tando na biso, na ba téléphone na biso, na ba ordinateur na biso, tokota poto solola. Merci Ndeko Gogo, Ngoyi, les grands résistants, posa mutali boso, koti vraiment, le sako na yo, tokota peuple congolais, tokote belé, tolito solo masola Congo. Ngai ndeko na bino, moko ya bino congolais, tolingi tokota to solo la masolo ya Congo. Peuple congolais, o bozana temps, o bomesana kolanda biso, na mwa boyebi mukeo tozalaka nango to ya kopartageaka na bino peuple congolais, tokota to solo la masola mboka na biso. Bozo mona bino moko réseaux sociaux eza ya koyinda, bozo mona bino moko nyonso ezoleka na mboka na biso Congo. Soko biso ba congolais toye koloba te, moto mosusu akoya kolobela biso azali te. Yango wana tozoka courage ya koya koloba, parce que soki biso moko tolobi te, mutu mosusu akoya kolobela na place na biso azali te. Donc peuple congolais na poko lelo tokota toyoka to solola quand même pour na makambo ya Congo. Bino mo bozolanda ba bêtise boni ezoleka na Congo, makambo boni tozomona ezoleka na Congo. Donc tokota vraiment ba poko oya lelo eza malamu na mabota nyonso, tokota ba santa malamu na mabota nyonso, tokota po to ya koloba ka pona Congo, to ya ka koloba pona Congo, pe to kolemba te koloba pona Congo. Lokola biso toza na 8000 km, résistance tozo sala ngo libanda ya mboka, toko continuer ko sala résistance, toko continuer ko kota na ba bureau, pe toko continuer ko loba. Ti bitumba oyo kozwa fin. Lokola tokomaki na suka mwana ndeka linga ko kende, Chilombo aye ko pese ba beki, bitumba na biso zo continuer toko lemba te. Ya wana tolingi na poka lelo to kota poto ya kosolola. Vraiment bana Congo pona ko bana émission na biso mbote na mabota nyonso. Na koloba kake peuple congolais bobana ko de la changement. Peuple congolais bolobaki Kabila fo a dégagé a kende na batuna ye. Lelo peuple congolais eloko peuple congolais bana ko zela na ndenge to souhaita ki to koma nango tina suka. Bakuya kuya na babima na mboka na biso, mais tu ko remarquer que kaka moko ya kati na biso bana ya Congo ba pesi el su ba beki ba tekisi nyonso avanda tout ba pesi tout lisu c'est pas moi ndeke pour continuer ko gouverner, a continuer ko yala, a continuer ko dondo na mboka na biso na mabele na biso ya Congo. Et par contre en échange ba kabelika Chilombo tapis rouge, ba pesika Chilombo ata mulangane na ba avion, ba pesi kaka tan alia kanene ngalingi, mwasi na yake na kozokane bana ya ba orphelin nyoso eza na Rwanda ya nango ko bana na Congo. Eza mawana pasi lelo yo to remarquer que loko changer nango te parce que mutazo gouverner zaka Kabila. Ye mutaza na parlement, soko tali na Sénat ezaka ye, ba député provincial ezaka ka ye. Donc et loko vraiment ya kosala ezalité biso ba Congolais, donc toujours toza na maboko ya ba Rwandais. Ya wana biso o to ndima toko wapo ne kolo, biso to ndima toko banda koloba pona Congo, tolobaki toko continuer koloba pona Congo. Bitumba ya Congo toko tika yango timu kolo toko sikola Congo. Po biso toza ba Congolais, Congo eza ya biso. Peuple congolais toyo komona après 7 mois ba yeko sa la bino gouvernement bimi. Ah, peuple congolais toyeka to sola ka makambo ka muke nyoso pona okolisa bongo. Peut-être soko yoko ba journaliste mususu te, soko yoko ba chroniqueur mususu te, soko yoko pe ba makambo ba tolokola ya minene o bazo diriger résistance ba papa Honoré Ngwanda Nzambo kwa Tumba. Soko po yoka kiete peut-être na ngai na ki amitié ya WhatsApp, ya Facebook, ya Imo, peut-être okola ndata musu ndambo epa na ngai po fungulo bongo. Yangana toyaka koloba
nayebi ke congolais tozali ebele mais mituna biso comment partager et tozali ebele ba misusu ayebi likambo tina nango te akokota kaka afingi alobi akokoloba sans prendre conscience ya danger tozo courir biso nyoso peuple congolais mais au moins kaka bandeko na biso bazo akofinga biso basali bino gouvernement bimi mais boye ba ke kao o elinga kozala na gouvernement wana ba Rwandais baza lokola biso te ba Ugandais baza lokola biso te peuple congolais bato wana bango penda bavandaka penda bazosala ba calcul yo obeta na gauche yo obeta na arrière yo kuna obeta na droite yo kozala na katikati bato na basakanaka te ba Rwandais yake nous les Congolais à des fois tochaka kofinga liboso na koyina na orgueil na arrogance parmi nous les Congolais ya lakisaka nini ya linga lobananga nini parmi entre nous les Congolais mais ba Rwandais te ba Rwandais basanganaka ba Rwandais basololaka ba etidiaka biso bien ba Congolais modèle biso tambulaka ba Rwandais ba yebi biso très bien ba agissement na biso ba Rwandais ba yebi ke Congolais na Congolais linganaka te ba Rwandais ba yebi ke Congolais na Congolais ba yokanaka te kibonga eza na biso ba Congolais excuse lelo ba Rwandais ba longoli bato na bango nyoso bazalaki ke tam suso ba komona bango yokani e ko tia désordre à part poisson na bango ya munene otomoni o pena zali wana pona tina ya munene ya kopanza Congo pona balkanisation ya Congo Ruberwa ya tikali na poste ne wana bushaka te Ruberwa alongwaka na place wana te Ruberwa tikala wana à part Ruberwa tomona telemi wana à part ba matata mpoyo batindi batu na bango parce que bato nyoso bomoni wana ezala ba la mer mende ba matata mpoyo bakasandi bango nyoso batindi tindi ba pili petit na banga confiance ba secrétaire na ba bango mtu azui ba poste ministériel bango bazongi sima bako diriger na distance ba Rwandais bako diriger na distance mais bato nyoso baza na gouvernement ya Félix bazali bato yo baza bato ya ba Rwandais à part Rubero mutabimise longi na ye pour la biso ke ye décentralisation et ko tika te donc ya za wana pona akabola kaka Congo ye Ruberwa mais gouvernement bimi quel gouvernement au peuple congolais bona c'est la pendant 7 mois mais alaki ba Rwandais bana obeta ba calcul ba ye ba nini ba kosala pona gouvernement o ba bimisi ya wana peuple congolais quand on solo makamba Congo to sala un peu sérieux. Nous les Congolais on n'est pas sérieux, tout ça honnêteté. Et puis tout ça monter ma mabe biso ba Congolais. Tout ça honnêteté, tout ça monter à mabe. Nzela se funga mela biso ya résistance. Papa Honoré Ngwanda Nzamboka Tumba président national ya Pareko. Alobela biso ebele et alembita solo batina lelo. Mais boni biso ba Congolais tozo koka komitia esika moko te po batwana ba bimana mabele na biso. Y compris na ba gouvernement y compris na ba Félix, y compris na ba Rwandais, na ba Burundais, na ba Ougandais. Tozo kokate parce que kibonga ele kibiso, tolinganite, et puis toza na motema mabe. Yangana poka lelo ngana lobake. Bino moko boyebi peuple congolais. Donc, Congolais, azolinga be spectacle. Mali koyo ba réalité alikambo so likamabele na bisote. Donc, gouvernement ebimi, ezana eloko mote, ça n'a rien à voir na biso ba Congolais. Soko tali, budget na bango ya ne. Soko tali, mbongo bako budget tam sous 5 milliards. Par contre, avec 65 ministres bache, soko ziko lia na bango, bilama na bango, kolata na bango. Bituka na bango bako tambula nango. Soko zui ba dépense na bango, ya ba deuxième femme na bango, ba troisième femme. Ba voiture ba basi na bango ndaku bana ba garde corps biloko wana nyo soko sangisi yango ko remarquer que budget à 5 milliards ya ne eza okabona na katikati bongo ndambo etike ya 2 milliards 500 et osani na Congo na bopito na banzela na ba marché o ezalaka bosombi ngombe utalibande kota na kati na kobenga baloso eya lokwa tolona kate mongo wana
bana classe biloko wana nyonso tokofuta bamonitere bato misusu wana mbongo wana ekoka nango te. Mais nous les Congolais, quand bazoba tozosepela tobeti maboko gouvernement bimi, mais gouvernement bimi gouvernement eza gouvernement malonga te eloko malonga eza kuna te. En passant nalingaki nalobela likambo ezoleka na mata du peuple congolais oyo bakamati vice gouverneur batiki bolumbu epa ya mama moko boye, et pourtant mutu wana azo réclamer bien alobi ke azalaki mwasi na ye po azalaka mwasi na ye. Comment ça se fait que pas ibino botia ba bureau batamitaka la ba bimana na kati? Et puis maman na ba policier na ba tato na moni wana ba ye bazo filmaka vice gouverneur ya bazayi mutakala. Ba justice na mboka ne komo sala ba bango moka ndenge ba chinois bazo sala. Ba chinois bazo boma mutakanga banga zate. Ba chinois bazo sala o bango ba lingi mutako simba banga zate. Ndenge moko pe entre nous les Congolais tokomotika baninga na biso bolumbu pona ko filmaka bango pona ko tiaka ngo na ba réseaux sociaux. Mama wana siko problème na ye bazwi na ba photo ya teni ya église ya Kimangiste elinge komo ba problème ebele na kati yo aza muta Kimangiste. Bandeko totanga nyama na kombo nango. Mama na so asambela na Kimangiste ça n'a rien à voir makambu ya Kimangiste na makambu ya gouvernement. Totia to séparé bankambu. Mais maman na audace o bango bazaki nango batiki fils ko gouverneur mutakala bazo filmer ye et maman na ye moko bazo filmer ye te. Et même ba policier wana zaki na mwasi azo kanga mutuloko vice gouverneur mutakala sans même respect à bana mibali. Sans même ya kolobaleke bo ala ta mwa liputa to ala ta mwa couper enfin que bongo batune ba mituno bazaki nango. Peuple congolais, bozomona niveau tozo ke nango biso ba congolais. Bozomona niveau o Congo zo mema biso. Bozomona niveau ya salité, niveau ya ba mentalité ya kibondoki oyo ekoti na mabele na biso. Alors so biso toye koloba na bino e comme yo ye nani oyo kofinga akoloba na batu nini alongba wana tomona ba biloko nyoso batu bakomaka ne to botinda na biso. Mais toi, quand on va Congo, mon frère, yonangai, so nga pe na bina loba na ngai te na ofana ndako na nga na kolia pe, na komela pe na kolala pongi. Mais mabela Congo, nga nazo souhaiter te ba na nga na boti na libanda ya mboka, batika na libanda ya mboka, même so nga na kufi batika na libanda ya mboka. Souwe na nga ezali mabele na nga eza Congo, lobi na zonga na Congo, bana na nga ba yeba pe pa nga na utaka, e pa motolo na ngai etikala. Yango to bundaka pona Congo mabele na biso mabele oto vandio ya bamikili ezala ya bapoto diaspora nyonso lobi bakotimula yo bakotumba yo mais na mabele na yo tant balobaka que ton âme repose en paix donc okofanda pena en paix na mabele na yo yango to bundaka pona Congo bandeko na ngai to yakolobaka pona esenga koloba te so to bundele mabele te moko ta kobundela biso mabele wana mupaya moko ta koya pemela lobaka na ye kotia bino poids. Donc peuple congolais boye bake gouvernement neza lukuta botela babosoto modelo ba Rwanda bazaka nango ya kotika batu biolumbu yango pe biso ba Congolais to comme ko adopter ya ko piéger ka bandeko na biso kotika ba bolumbu ale ba filmer ba boki na réseaux sociaux biso totali bomoni quand même eza mawa mingi peuple congolais tomekaka koyebela oni tolingi na ngina lobela bino peuple congolais moi muke vendredi le 30 tozali na manif awa na Paris. Manif o tozo sala na Paris eza ya ba Congolais nyonso. Eza ya Pareko kaka te, eza pe ya CCDP kaka te. Manif o biso tozo sala vendredi le 30 eza ya Pareko kaka te, eza pe ya CCDP te. Eza ya ba peuple congolais nyonso. Parce que manif o biso tozo kene nango le 30 oyo vendredi na Tongo de 10h à 12h. Bande on a expliqué bino moi mukebo comprendre. Manif o ezali tozo ke do sala mon ambassade ya Rwanda. Par rapport à bakambo biso nyoso toyebi. Mais manif la tozo bandango na 10h ti 12h30 to sisi manif. Pourquoi to sali bongo? Parce que ba Rwandais ba immigré o ba na kosenga ba visa kuna ba yaka souvent na Tongo na va midi. Après midi ambassade wana pratiquement ça la raté.
Yanga ton ligra qui to tia de 10h à 12h30 comme ça biso tozo manifester au moins ba Rwandais ba koya wana na ba paya musu ba ko ba visa ba mona biso tozo manifester ba Congolais que toza mécontentement na makambo ba Rwandais ba osana mabele na biso ba occuper biso pays na biso donc tozali obligé à kotelemela bango pe ko kene koloba na bango siko bande ko na ba Congolais vidéo to me ko partager yango po bande ko na biso musu ba mona balanda pe pourquoi na ko loba na poko ya lelo Congolais azali ennemi ya muninga na Congolais tozali awa na diaspora ba groupe à résistance ezali ebele bande ko na ngai bato musu to liana bango to tambola na bango nzela moko to sala makambo ebele na bango to manifesta ba sitting ba makambo ebele na bango mais moto na moto za lingoma na eswa diza ya répression ba bisu bazana ba mangoma na bango neti nga za lingoma na nga pareko bato musu bazana CCDP bato musu pe bazana RCK bato musu pe bazana na peuple mokonzi bato musu le Congolais debout donc ba mangomba ya résistance ezebele mais bande ko na ngai moto na moto ayebi ndenge nini ba travailler na lingomba na bango bande ko na ngai sabino loko moko totika ko sakana na Congo peuple congolais to sala ini totika ko sakana na Congo bato bazo kufa na Congo na buzo bate to ko libérer Congo na ko kabwana te to ko libérer Congo na ba rugeyo to sala te yango to ko libérer Congo peuple congolais et ça biso to sengaki manifestation le 30 août donc vendredi oyo pour qu'on se manifester na liboso ambassade ya Rwanda mais na kokoloba à ma grande surprise ou bien bon voilà peut-être te comme on ba ndeko na biso musupe ba congolais ba groupe mususu ba kepe ko senga lisusu les mêmes jours manifestation il y a les 30 mais bango par contre ba sengi de 14h à 20h bona nanga bien peuple congolais biso na lingomba na biso ya pareko to bandaki makambo yo kala eza te to sala ngoka le 30 mokonzi na biso président national ya pareko Papa Honoré Ngwanda abimisaki arrêté moko o ezalaki ke il faut to telemela ba ambassade nyonso ya Rwanda na monde bona nanga bien peuple congolais Papa Honoré Ngwanda Nzambo kwa Tumba alobaki il faut to telemela ba ambassade nyonso ya Rwanda na monde sikoyo lelo yo to comprendre que to sala en Angleterre na éviter bon mona ko ba réseaux sociaux et banaki déjà l'ambassade à Rwanda Angleterre to kendaki sikoyo to ngato sala Belgique mo contre te zalaki to bi mercredi ta muso zama mubulu to bi bon toko changer date oyo ko sala ma na ambassade ya Rwanda na Belgique to ko kanga date biso pe na France na Paris tokangaki date na biso le 30 août c'est un vendredi poto kene ko manifester liboso ya ambassade ya Rwanda mais par contre te ko remarquer ba groupe mususu tozakana na Paris awa bango pe basengi les mêmes dates ya le 30 est-ce que ça coïncidence toyebite est-ce que zali pona ko tia bulu yeke toyebite ambassade wana bandaka tongo ekangaka 12h30 siko bango basengi 14h po balongwana na 20h bon to éviter différence ba air wana zanengeni alors que biso nyonso to sa ba congolais biso nyonso to sa ba congolais donc ceux qui bango ba senge loko nazolo ba la bino peuple congolais ba ngomba na mususu ba senge loko biso apareko to salaka jamais contre au contraire to kena ko judar bango to kena ko contribuer to kena ko zalana bango ataba ko wanga na bayebi yango ba ngombe belé ezala na France so bazo sala manif ba benga biso to participaka ba miso to participaka même na moyen financier mais ils a idée na biso ils a idée na bango toyaka mais par contre ceux qui apparaît ko esengi kaka manif to likamumo bo sitting ba les mêmes ba mangoma na miso etelemela ka pareko to ebi bien ka pareko ezali gros poisson même ceux qui osent ndakala mais kozala moteur ma bête parce que pareko eza gros poisson même ceux qui osent ndakala ozaka mbisi
na gros poisson na Dakar tozaka na mai donc toza biso nyonso na kati ya résistance et Congo mama Congo ça occupé tozobunda pour la libération ya Congo. Mais comment ça se fait que ba frère na biso busu tu poto yeba ni na zolo ba boye ba yebi nga pe na yebi bango. Pourquoi bango ba kosenga manif kaka les mêmes les 30 et en même temps bazole kana ba réseaux sociaux pour na kofinga bandeko mususu. Pour na kofinga papa Honoré Ngwanda. Bandeko na ba congolais. Boni bolingi to sikola Congo. Bino bosengi manifestation les 30. Apparaît que c'est banda yango pour ça déjà en Angleterre. Biso pe a peut chaki date na biso les 30. Bon bino boyo kosenga les sous manifestation les 30. Mais en même temps, to so mona batak. Oh so manifestation baby les 30 et ça faut apparaître ko. Mais comment ça se fait que bandeko bokolo ba manifestation sur baby ça faut apparaître ko et en même temps apparaît comme ta senga qui manifestation wana. Un peuple congolais. Donc apparaît ko marqué to zo bunda pour na Congo. Apparaît ko et ça ya mutu boko teza pour na peuple nyoso congolais. Mais to za pena binemi na biso kaka na kati ya résistance. Comment ça se fait ba mon biso sérieux même mbila zo kamwa. Mbila zo ba me pona nini bo sengi ba manifestation ba groupe ebele mbala moko alors que boko ko sangana bino nyoso bo sengi na ba air différent. Mbila zo ba na biso. Bona nanga bien peuple congolais. Mbila zo ba na biso. Comment ça se fait que vous avez une manifestation et belé les mêmes dates, les mêmes jours, il y a les 30 et en même temps, vous croyez que Sangana, vous croyez que Salabisika Mokobino Nyostou, peuple congolais. Comment tu peux réussir que Bengana Rwandais, Nabizalelo Biso Kominango, Nabizalelo Tosakanango Yako Yinana, Yako Zanaba El Nabaninga. Après quoi, ça n'aura jamais l'ennemi na moto. Au contraire, après quoi, Bengana moto, Nyoso Aye Ato Sangana, Tobunda pour la Congo à libérer. Mais tout ce qu'on remarque, parmi les gens qui ont la résistance, basa binemi apareko. Parmi les gens qui ont la résistance, basa binemi apareko. Nakotanga ba kombote ça sert à rien. Bon mino bozo mona na réseaux sociaux makambozo na réseaux sociaux, bao bazo finga na makambazo loba, bazo gagner nini. Peuple congolais, apareko e bandaki makambo ya résistance. Il y a des la Rwanda na ambassade na bango avant et ça na en Angleterre et en Belgique to nilango to tiena nu ya France. Bon siko bande ko na bisa France, o ya résistance o msu ya France awa, ba ke ko senga manif kuna na ambassade à Rwanda, les mêmes les 30 wana biso to pesaki. En même temps, bazo ko finga pareko, bazo finga papa Honoré Ngwanda, bazo chrétien batu nyonso, to yebite raison na ngwezani. Donc apareko ça na binemi même na kata résistance. A par quoi ça binemi même kaka ba congolais à résistance bande ko ngai ba toyebi ebele ba ke kisasa bazo finga na kisasa intérêt bango zali ni bozaka na résistance awa boke na kisasa bête noire na bino bomoni bo finga bo sakanela papa Honoré Ngwanda toyebi te zanini o nyoso papa Honoré Ngwanda zo sala na ebité ceux qui sont monaki tata moko ya lolenge na ye ya ajuana azoleka azosala musala oyo azosala oyo ba jeune bano bazana bana mike par rapport ya papa Honoré Ngwanda balekaka na ba réseaux sociaux pour na wako finga ye koloba mabe pona ye peuple congolais boza témoin boyebi makambo ezoleka yango na moni peuple congolais na yaki pona sa moi vidéo oyo ke boyeba ke biso na biso ba Congolais za ennemi ya Congolais. Apare que c'est ni manif na liboso ya ambassade ya Rwanda, ba Congolais mususu pe ba ke ko senga manif na ba air différent. Et en même temps bazo chrétien pareko, et en même temps bazo finga pareko, en même temps bazo finga président national ya pareko papa Honoré Ngwanda. Boni bolingi to sikola Congo. Boni bolingi bato mususu bazo biso sérieux na résistance to sala biso ba Congolais. Même mille attentes aux autres soit droit à manif mille à l'objet mais comment ba groupe mi sato mabozo senga manif mbalamoko pourquoi vous sanganité biso to sengi de tongo jusqu'à midi 30 ba misu ba sengi de 14h jusqu'à 20h pourquoi différence wana entre nous les Congolais to libérer Congo boy est-ce que to libérer Congo boy mais peuple congolais masolo eza masolo nzambe Congo est aussi kolamaka.
Congo eza mabele ya Nzambe, terre promise. Oh, nyos tozomona eza bavant, eza mupepe koleka. Mais toko libérer Congo. Biso moko ba Congolais. Pas tous les Congolais parce que même la terre promise en ba tonyo so ba kota kate hein. Bitu babé à Congo, c'est pas tout le monde ba kota na terre promise en haut. Donc tozo bunda, c'est pas tout le monde va libérer Congo. Mais boye ba ke bazo bundi sa pare ko kaka na ba Congolais, on peut passer la résistance. Alors, si vous avez un meilleur résultat, si vous avez un Congo, to bongo la mitema ko bandeko. To ça na solo ko bo gagner le rotin. Bon moi Jean-Pierre Bemba, andimi na ya kotika l'opposant. Donc Jean-Pierre Bemba comme un opposant à Félix. To bela la rabino Martin Fayulu. Mafuta ntababalia ka ngotanga zana na moto. Martin Fayulu batu bazobi ma pesa biso mandoki Martin Fayulu loba. Zala clair. Mais le roi utaka na ba mignololo. Le roi azali mutu azalaka pe mutu na bango. Le roi azali mutu avana na Kisasa. Bien qu'à suivi kanisa malam. Bien qu'à telemi. Mais à ce qu'on avancer pas te Martin Fayulu. Les lois Martin Fayulu pandimi na ye posa la silence. Donc andimi comme on a opposant parce que ba misu ba déclarer bazab lamuka ba comme na mo opposant ya Félix. So Martin Fayulu a télémité so le belo côté. Donc cela veut dire la minute auto c'est sous Martin Fayulu té. Donc Martin Fayulu a comme il est peu opposant. Voilà, peuple congolais. Tango biso bato ya pareko toloba maka mususu, bato musu bazoka biso ka bato mabe. Ba mona ka biso ka bato mabe. Mais biso toza na aigle na biso. Biso peuple congolais biso na kati ya pareko tozali na aigle na biso. Donc na kati ya pareko toza na aigle amona musika. Martin Fayulu azwa ba consigne. Tolobaka toko aider ye. Mais yé moko fala poussa ba pas. Martin Fayulu la poussi pas mon côté. Martin Fayulu lelo de balabino na ebité soka le bien ça sous meeting soki bato ba kobima lisusu nengwana. Na ebité. Donc ba coopérant nyonso. Ba coopérant nyonso o baza awa ba kosana ka baza ba résistant o baza ko tia biso ba mbrouille baza ba collabo pe baza ba coopérant. Parce que moi, na qualité ya ngai na buzoba na nga na mayele na nga, je vois pas raison ni oyo na kozala contre makamba pareko zo sala so nga na za résistant. Je vois pas na kozala contre makambu ya CCDP au président na ngazali odombo. Je vois pas pourquoi na kozala contre CCDP. Soki CCDP zo bunda pona ko sikola Congo. Un peuple congolais. Bo we komona ba sommet o ezoleka na Biarritz. Na Biarritz kuna somo ezoleka kuna bo mona ki CCDP zalaki kuna. Bande kona biso bo dombo bazalaki kuna. Bakendaki. Même mindele même mbila kamwe ke ba congolais ba kena Biarritz. Un peuple congolais. Bolingi to bunda ndenge nini. Bolingi to lo banabino ndenge nini. Bolingi boye baba vrai résistant ndenge nini. Parce que vrai résistant boye ba na misala na ye. Vrai résistant boye ba na position na ye. Vrai résistant a ninganaka te. Na ebisi bino bandeko na ngai vrai résistant a kokendaka te Kisasa o aza ao. Les vrais résistants sont comme na Kisasa o kozua. Bomoni sa rival. Bomoni hôpital sa rival comme kota. Bomoni pa France. Aza pilelo. Bandeko na ngai ba Rwandais bango basakanaka te. Ba Rwandais soki bazuyo na mouvement bakoleka yo. Vrai résistant atiaka makolo na Kisasa te. Bato nyonso bozomona bato na Kisasa. Bandeko to bazo bata. To mona kabino nyonso ne boke na Kisasa. O bake na Kisasa to yebi bango. To mona kabino vrai résistant ke na Kisasa te. To yebani. Les vrais résistants sont au tiema qu'on a Kisasa bakoboma yo. Et pas France azap. Garçon yo azaki faut passer au sans rival. Aloba. Loko le commune a tout ya chintu tieto. Ye wana mbangu na Kisasa kanisa loko a chilo bazui pouvoir wana banomaki ye. Akanisa ke bazui masolo. Bango wana mbangu kuna. Lelo sans rival. Aza na mbeto hôpital na hôpital o ezaka na basima malueka kuna. Hein? Akokufa. Bomona ngo babete so tozolo babwe ndenge frère mo uta ko lobake sans rival so akufi.
akufa na ye baza ba traître Félix azaki nommé comment yo kene mbangu na Kisasa omemaki mbongo te omemaki valise te ya bilamba omemaki voiture te bandeko na ngai donc yozo kene maboko na makolo donc po kene ka mbala mo bandi ko yiba c'est ça hein bino ba résistant o bolongo ki na ba Europe bolongo par-ci par là bozo na Kisasa donc bozo kene maboko na makolo donc so ko kuna ba peso poste yo po ba inoka ko yiba mbala moko bisote ngai so na bina kene Kisasa wana il faut mboka neza nous libérer ça c'est un et de même si Congo a libéré na biso moko ba vrai résistant na biso moko ba vrai congolais na ko ke na Kisasa na position nga poto yebite ni ko sala kuna biso to na résistance libana mboka ba résistant musupe bazana kata mboka ba frère musupe bazana kata mboka na ba sœur donc tant to ko soit pouvoir wana to ko sangisa bana nyonso tu ya mboka donc ko kansate ke soki yo bo sikoli mboka mbala moko yo pa okiti na Kisasa ba peso poste ba peso ba voiture ba peso ba ndaku te e ko sala mape ko zui pete na tour wana mais faut en la position na yo faut en elamba na yo faut en argent de poche na yo yo compter na batu wana te lelo sa rival ye wana et parfois si ye wana suidra pona nini olobi ba Rwanda bandeko na nga babosa na kate ba Rwanda babosa na kate bandeko na ngai osala bango mabe mukolo bakozwa bakoleka yo ba Rwanda babosa na kate o finga surtout politique nambe kana chien wana waza mandefu kwa ntaba ya bandundu ya kala bantabo to bana ko somba ya bandundu wa mandefu ebele wana ye kanambe wana ayebi nyonso le kaka azana mo ba piona nyonso ba surveillaka o tiema kona Congo bakolia yo po gouvernement ozo sima masolo mokonzo akamba Congo tina lelo président zali Hippolyte Kanambe il faut boyer bango peuple congolais, il y a rien qui est changé dans Congo. Congo ça toujours occupé. Félix akende lagi makamune ya tapis rouge na ye na kolia na ye. Poso ko tali ba vidéo na ye ba film ne beleza kaka alia kanekaka. Ba tout bien soki tonga ya kolia ya tenya soki ya nini. Do président mamsalaka ya kolia. Bo sepeli awo asali biso ba soti muto, wa ba soti muto. Wa makara mkuto ezakana nu wana bobongisi te. Ya linga tsela bino makara mususu lisusu. Soti mouton, nyo sona po mabe na mbongo ya l'État. Ba sakana na mbongo ya l'État. Hein? Ba caméra na nyo so bazo bimisa mbongo ya l'État sans président yeba. Bazo ko signer donc to yangi to lia na biso to ke na biso. Alors bino bozo ya la biso mboke bongi au peuple congolais ba tie président Sika Félix Banoma qui a gagné l'élection en athée. Donc to se détromper na biso ba peuple congolais. Batiwele zatina lelo bato bazo kufa na bango kaka. Congo bato bazo kufa. Sanitaire malonge zate. Ba classe za toujours mubulu. Toyebi biso nyo so peuple congolais. Donc to tika ko voile ba face na biso. Ngata na ko lobanga na bino na yake tank école de la résistance. Lelo na yeli bino tank membre ya Pareko. Na yepo na lobela makambo oya manifia le 30 vendredi. Oyo apare ko organisé liboso ya ambassade ya Rwanda. Ndenge biso na biso ba congolais to ko binemi ya pareko, biso na biso ba congolais to ko ko finga bata pareko, biso na biso ba congolais to ko finga papa Honoré Ngwanda. Yango na yaki na lobela lelo. To ko gagner loko moko te congolais. Ko finga na entre nous, ko yina na entre nous to ko gagner rien. Que dalle. Na ebisi bino peuple congolais mokolo o aza mokolo soko leki na bilamba ya koleko na mataba. Moto akota kelasi liboso na yo, abotama liboso na yo, azan expérience koleka yo. Et puis boye ba ngo batu mingi bazalaka ya tanga klasi ezali kozala intelligente. So boye ba ngo te intelligence bazoka na école te, bazoka na classe te. Intelligence mutabota makana ngo ezaka na cerveau. Intelligence bandeko na ngai ezomaka na classe te. Oya sa très intelligent ke na classe te. Intelligence babota makanango ezaka na cerveau ezaka na classe te. Do bandeko na ngai papa Honoré Ngwanda ayebi azana matière azana ba carnet d'adresse. Donc soki to se focaliser vers ye to se loko moko Congo na bituma na biso umena isute. E bato nyo so ba ko finga kaye bato nyo so ba na ba contradiction bali bana ya musika ba misu to zana ba nkora moko ba misu pe baza baleki. Mais pourquoi vous savez la Bible sur quel intérêt vous avez gagné nini peuple congolais? Donc
to me retourner ba téléphone na biso peuple congolais mboka eza toujours na crique pays eza toujours occupé donc il faut continuer bitumba résistance faut continuer bozo wela okende kisasa me bozo no me mande ba poison un vrai résistant ko chama kolone na kisasa te bozo kende nde bozo no me ba poison ba ko si sabino na ba Rwandais pour Rwanda bossa na raté donc peuple congolais et là on a ngana lo bana poko lelo presque na kanisa ezala nuwana donc la police oyo biso tokena ko mona pona ko senga manif ya les 30 to moni bande ko na biso baleki na réseaux sociaux bazolo ba biso to lo baki to ko pesa memo na ambassade ya Rwanda oh peuple congolais to partager vidéo oyo po baninga msuba yoka na bande ko bazo raconter ba bobar na Facebook to na réseaux sociaux ba yoka to partager ba vidéo oyo peuple congolais bande ko na biso ya résistance oyo kaka baza binemi ya Pareko oyo bazo ko bundisa Pareko ba yoka yango na to partager vidéo oyo la police bango bazo tia na réseaux sociaux comme quoi que to ko na ko pesa ba memo na ambassade ya Rwanda or que biso to na la police pour na ko zoa droit ya manifestation liboso ambassade ya Rwanda biso to za ba congolais ba Rwandais bazo boma biso ba Rwandais bazo kipe ba terre natale na biso bazo ko benga na peuple congolais ba komi réfugié na kati ya mboka na ye siko biso to ko manifester liboso ambassade ya Rwanda apare ko zo benga ba congolais nyoso to ke liboso ambassade ya Rwanda ko se manifester kuna bondimi penda biso liso apare ko to kamata ba memo to ko pesa na kati ya ambassade ya Rwanda peuple congolais excuse to me ka ko raisonner peuple congolais bondimi ke biso ba congolais ba tiwere so sala manamboka na biso pays na biso zo occupé ba Rwanda bazo boma biso siko biso to ko manifester liboso ambassade ya Rwanda to sala memo poto ko pesa bango mais non bon compte na aide des patriotes ya Pareko aide des patriotes boko mona papa Honoré Ngwanda sala ki mokanda e aki dego e bimaki ba manifestation aux États-Unis neto ko pesa memo kuna mais jamais à Pareko akokomata ka memo aki ko pesa yango na ambassade ya Rwanda raison nini bango bazo ko agresser biso à Pareko ils ont manifesté pour l'agression sur le Congo par ba Rwandais occupation ils na Congo par ba Rwandais donc jamais to ko sala memo to ko pesa pas ba Rwandais jamais to ko sala memo biso to ko pesa et pas ba Rwandais donc peuple congolais oyo bozo mo na réseaux sociaux oyo kaka ba ndeko na biso kaka ba congolais ba yini kaka ya biso mo ba ndeko na biso ba congolais oyo bazo koma oyo bazo tia oyo bazo loba oyo bazo finga ezali lokuta na bango bango pe bakomi na ugbegbe ya ba Rwandais ba résistant kako to zaka na bango aso ba combattant ba kongo attaquer ya Pareko bango pe bakomi na ugbegbe ya ba Rwandais bakomi ko kosa parce que à Pareko biso jamais to ko sala ba memo to de pesa na ambassade ya Rwanda parce que ba Rwandais bazo boma biso bango to occuper mboka na biso boni biso sala la bango memo to de pesa bango et ko sala makate donc peuple congolais vendredi le 30 août to bengi bino nyonso na ba yini na biso sans exception oyo pe bazali ba yini na biso soki balingi batika manif wana bango balinga ba o basengelaki wana baba nana na tongo nanu na biso baba nana na tongo parce que tozoki ko manifester liboso ambassade ya Rwanda parce que ba Rwandais bazo sala de tongo ti na 12h30 bakangi ba biro na bango alors siko bino bande ko na biso ba congolais bazoki no senga manif ko bana 14h ti 20h na ambassade ya Rwanda pona na mona bino donc nyonso wana ezaka ka pona ko diminuer l'effectif et nyonso wana ezaka après soki bo sali chèque bon bako apparaît comme ta pesi biso chèque ndenge bo comme ndako na ba réseaux sociaux non to senga ki manif na biso na ambassade ya Rwanda et kozala de 10h à 12h30 donc yo peuple congolais bongama to kutana na ambassade ya Rwanda na 10h donc plus tard 9h to komi wana pour ba raison sécurité 12h30 to sisi manif na biso donc peuple congolais
to panza video oyo biso nyos to kene liboso ya ambassade ya Rwanda ko manifester na oyo zoleka na mabele na biso ya Congo. Toko banda 10h. Toko sisa na biso na 12h30. To senga mo banzela na misala ebele bazana ba vacances. To kuta na wana o nyos ayebi kazali na makila ya Congolais, o nyos ayebi kazali peuple congolais. Boya ba mangomba nyoso to pimeli mutu te azanga. Biso nyoso to zala wana to manifester ensemble. Le lenge moko pe bandeko mususu ba sengi manif, biso pe batu ya pareko to zalaka wana. Do to sengi pe moto nyoso pe aya etant que peuple congolais to manifester ensemble. Et ba Rwanda ba sentir que to zana ba mécontentement même awa. Et ndenge to sala boy to ko sala ngona ba mboka nyoso na Europe. Donc peuple congolais o bozo mona réseaux sociaux ezaka ba yini ya ba congolais. Eza ba yini ya pareko. Ba ko ganyaka eloko moko te. Ba ko sala ngo ba ko gagner eloko moko te, même police azokama zoloba mais comment ça se fait que boza peuple moko mboka moko bozo senga ba manif 3 personnes le même jour et ba air différent. Peuple congolais tozonga bato tozonga bato tozoluka cause o bato ba osaka na biso tozoluka cause o ba Rwanda ba occuper Congo mais ba cause ngo yango te cause o biso tozoluka o ba Rwanda bazo bomela biso ba Congolais balingi ba occuper mabele na biso balingi ba botola biso mboka mais cause ngo yango te. Entre nous on s'aime pas, entre nous lingo za na ennemi ya moninga. Arrogance elata biso, orgueil elata biso, kibonga elata biso, kiboyebe elata biso. Entre nous les Congolais. Mais bon tika ba Rwanda yango ba saka na biso, yango muli ba Rwanda bazo boma biso, yango muli ba Rwanda baza pona na posa ba kata minembo bazo yango. Parce que entre nous busoba na busoba, entre biso na biso ko swana, busoba na busoba. Koyoka ne salite, ba mangomba kili kili. Et pourtant tout ça peuple moko. Peuple congolais, tu bosses pour qui? Osala kapona nani? Osala sima ya nani? Ce qui est loko to sengi ya le 30 août, et ça pour la biso sur ba congolais. Bino bandeko musu bo se détacher, bo sengi sous le 30 août. Na air différent. Bozo sala pona nani? Résistance bozo sala ngo vraiment et ça pour libérer Congo. Congo pour libérer ngo ndengwana. Un simple manif ya ba congolais nyonso, bo kabula ngo biteni na biteni. Hein? Simple manif ya ba congolais nyonso pour ngo telemi la Rwanda. Bozo kabula ngo biteni na biteni. Bozo travailler pour nani? Toyeba di bandeko. Ebele toyeba di to kutala to sangana ka to sololaka. Mais bolongo na mutia mabe. Bolongo na mutia mabe papa no rengwanda sala na tana ye. Bolongo na mutia mabe papa no rengwanda sala na tana ye. O azo sala siko eza pona biso. Na bana na biso. Bolongo ngai die peuple congolais papa honoré ngwanda nzamboka tumba asala déjà tana ye. O azo sala siko yo eza pona biso na bana na biso. Yesa salivi. Soka bundaka tina lelo ezali pona mabele na ye azo sala ngo pe pona biso na bana na biso peuple congolais. Totika mutea mabe botika ko bundisa pareko. Peuple congolais baba ngombo mike wana botika ko bundisa apareko. Apareko zo sala pona congolais nyonso. Apareko zo bunda pona congolais nyonso botika ko bundisa apareko peuple congolais. To sala na solo. Na solo neto ko siko na Congo. Na solo neto ko libérer Congo. Ba Rwanda ba osala ba réunion ya solo. Ba Rwanda ba kane na biso ya solo. Ba kanga na masolo ya solo. Mais biso to zaka na ba groupe skill. To na ba groupe ya mike. On demo ba ndoki boka mike. Mutia mabe tondi bino. Besri mabe tondi bino. Toujours boza contre ba ndeko musu ba osala. Toujours boza. Na biarisi kuna ba président so ba sangana kuna boza ki wap. Bozo we la manif ya le 30. Mais biarisi kuna ba CCDP odombo bazaki ba konyo sokunati. Et bino bozaki wapi? Bon mona konte ba banderole. Bon mona konte na réseaux sociaux. Mais bino bozaki wapi? Bozo ko wela ko tele mali boso Rwanda. Bande ko na totika mubuluko. Totika mutia mabe. Ko tele mali boso ambassade Rwanda. To sala yango na mutia mabe te. To sala yango tanke ba Congolais biso nyonso to sala wana. Soki bo yoka ngai. Soki bo yoka mbela na ngai apareko azalaka na binemi te. Bato nde baza na binemi na apareko. Soki bo yebi ke boza ba peuple congolais boya to sangana le 30 na tongo na 10h 12h manifestili to zaka so na 2h du temps ou 3h du temps.
Boya, totelemela ba Rwandais. S'il vous plaît, ba peuple congolais. Boya, totelemela ba Rwandais. Ezali kambu ya Congo, ezali kambu ya Papa Honoré Ngwanda te, ezali kambu ya Pareko pete, mais ezali kambu ya Congo mobimba. Boya totelemela bango. Tolakisa bango que toane sengote. Donc, peuple congolais, to partager vidéo oyo, et que ça la bien, peuple nyon surtout, ayeba, que manif ezali le 30, vendredi, toko mana avant 9h, to bani manif 10h, to sisi 12h30. Bandeko balinga batika la pona bandeko la musuba osa pour l'après-midi, ba continuer manif na bango ti na 20h na pokwa. Mais biso a Pareko, to senga ki manif de 10h à 12h30 parce que l'ambassade des Alagaro Fungama de 10h à 12h30. Vaut mieux que nous manifester Batouana Bazali que nous manifester par porte ça au Kangama Biso Monga la Libanda Boy. Mais Bandeko peut pas linga ba continuer manif na bango ti na 20h. Ba mangoma musupe senga ki nzela et manifester le même jour le 30. Na éviter pour aniko kabwana mais bon dommage. Et alors lenga mboka na biso le lenga ba congolais. Toko kuna toko sala elo mokote. Yamana mbila paso kamonga biso ke ah. Pour nini babiloka boye. Boza peuple moko boza kokabwana. Et ça donc ça fait quand même mal. Même mbila so mona biso er moka bi mais bato na baza mitu na banza malamu te ba congolais oyo. Comment mboka moko bozo manifester na même likambu mais mundu namtaka osenga groupe na ndenge na ye, mundu namtaka osenga na air na ye. Et ça quand même mawa mingi. Yangana peuple congolais to yaki na pokwa lelo. To me kolobela makambo zo leka na Congo et puis to na lobela lisu makambo na biso ya manif na biso o eza le 30. Mbela to beti yangwana. Boye ba yango ke Pareko jamais ko mema memo et que no ko pesa ba Rwandais. To za na memo ya ko pesa bango te parce que bango ne bazo ko agresser biso. Bango ba to okipa mboka na biso. Donc to za le loko mo ko no kotela bango kuna te ndenge to moni ba biso bazo koma o Pareko le ba ko no tika memo na ambassade ya Rwanda. Non. Biso na ba Rwandais to ko tikala jamais ko za ba camarade. Biso na ebisibino bato mususu baloba na bango na ndenge na bango me ngai oyo na ba Rwandais to ko tikala jamais ko yokanaka. To ko tikala jamais ko coopérer na ba Rwandais. Et tant que Congolais, et tant que peuple Congo, et tant que bana mvulusi imbangu, jamais to ko tikala ko coopérer na ba Rwandais. Ozaloza Rwandais ya normal, ozalozali Rwandais ya Tutsi, ozalozali Rwandais ya Nilotique, ozalozali Rwandais soki ya ndenge nini ngai ba Rwandais to coopérer na bango te. Naza na en na bango te, naza na problème ba Rwandais nyos tout mais ngai muto nyos ba beni kombo Rwandais et pas na ngana ko tikala ko coopérer na ye te. Ano 15 jours ano keka. Timu kona okufa. Jamais na otika ko coopérer na ba Rwandais. Na o ba Rwandais basali na mabele na biso ya Congo, ba o ba Rwandais basali biso, jamais ngai na ko tikala ko solo na Rwandais, to na coopérer na Rwandais. Timu kona okufa. Naza fier d'être congolais, naza fier d'être peuple congolais, naza fier ya kozala mobali ya boka Congo. Donc ngai na lolendo naza ngoya ki congolais, jamais na kotikala ko solisa ba Rwandais, jamais na kotikala ko pardonner ba Rwandais. Ba Rwandais ba kozala be nemi na ngai, ba kotikala ka be nemi na ngai libera. Wana ezanga na tie mutu nyos tout mezanga. Donc peuple congolais, tina vidéo ezalaki ya manif tozanango le 30 août. Tous les belés liboso ambassade à Rwanda. Et puis, nangana yep sabino li susuke. Problème toza nango gouvernement na bateli bino na mboka, eza gouvernement moko ya tinate. Eza bana bitendi. Bana bitendi so ba sakay na ota ba sisa ba chango na karto ba chango pembeni. Le gouvernement eza loko ndengwana. Bazo yaka ko sakana. Mais ba vrai peut-être ba kolona ngo ba na se. Donc eloko mo balonga to se lango te na Congo, to continuer résistance. To konje ko bundisa na gouvernement wana na ba Chilombo na ba Rwandais na ba Ugandais bango nyoso il faut to continuer ko bundisa bango. Botala makambo so le ka ba Rwandais ne bazo finga CCDP kaka o ekeneng na Biaris. Botala ne ba Rwandais bazo finga ba komo na manani. Ya baluba na baluba ba kasaye na ba kasaye ba kasaye na ba kasaye. Pour nini parce que et pas ba Rwandais bazuli position eza na Kasai. Ba ba sali musala po ba Rwandais bazana na biso ti lelo eza ba Kasai. Eza na Kasai, yangana ba Rwandais mingi ba komo na bango zaka ya baluba. Bazo profiter nango
bakombo na bango ezaka ya baluba soko otali baluba mingi bafingi baodombo eza baluba ya baluba te parce que baluba baza bakongolais mais eza barwandais oyo bazwa bakombo ya baluba bango nde bazofinga peuple congolais oyo ekendeki na biaris oyo bazalaki na mutu na bango ezalaki président CCD mpe odombo donc peuple congolais tolemba te tobundisa résistance tokosala bango tina suka tina libération ya Congo nde tokotika kosala résistance soki te résistance eza toujours en avant donc merci bavideo soki bosali ntango molai ekomaka trop lourd mpona kolancer yango donc oyo nazalaki nango peut-être naloba yango oyo soki video mosusu ezali ya kosala bamakambo mosusu etikali tokosalela yango lisusu video mosusu après mais bandeko na ngai totikala na résistance tosimba résistance tosimba lisusu surtout papa Honoré Ngwanda Nzamboko Atumba parce que c'est lui ye moto akobimisela biso bavérité oyo ya se oyo ebomama oyo bato basekaka sa mai mais bavérité toyokaka yango kaka mpe pa mutu wana aza na sa mai donc peuple congolais video yango topartage oyo baza na esengo kopartage oyo mpe bamoni ke baza na mposa kofinga bafinga comme dab nga naza nga e nakotikala kaka ngai donc soko olingi ofinga ofingi na yo mais oganye rien surtout soko oza congolais oganye no eloko monte otikala kaka bongo mpe ozala kaka bongo oyo baza na bakasho nzambe asunga bino epa bozali so botekaki mwa makasa to mwa poussière to mwa obetaki mwa kope mwa kula ntango bokobima bozongela lisusu te nzambe asunga bino bobima bisika bozali oyo baza na bopito biso soyebi kopito mutu moko asepelaka kozala na hôpital te eya bisika malamu te donc nzambe asunga bino na moke bozozwa batraitement na puissance ya nzambe bobima na bopito bozali basolution ezwama bozonga na bandako parce que bana nzambe bakozaka na bopito te donc peuple congolais vraiment matondo na bino nyonso bolandi ngai topartage yango toraisonne na kote ya malamu mais toraisonne na kote ya mabe te tozozela bino tokutana bino vendredi na ambassade ya Rwanda epai tokosala manif kuna baadresse makambo nyonso tozolansa yango na réseaux sociaux eza na bafacebook ça fait déjà un bon moment tozolansa yango botala na bafacebook botala na bawhatsapp tokabula yango partout na baimo tout ça mpo bato bazwa adresse wana vendredi tokutana ebele kuna peuple congolais eza mpo na Congo eza mpo na nga te eza mpo na papa Honoré Ngwanda te eza mpo na ndeko Patrick Lukika te mais ezali mpo na Congo donc toya tokutana kuna mpo tobundisa bato wana tolakisa bango ke toza na esengo na bango ata moke te donc mpoka malamu na mabota na bino et puis bozala malamu tosengi bongo merci na nkolo parce que matoi na biso yoki moto na biso ekanisi mpe topartage mpo na koloba ndeko na ngai Georges Modiki mbote na mokonzi na ngai pile vie na ngai Ignace Mbaki mbote na yo Joël Senga mbote na yo Apareko France aussi mbote na bino tozangi mboka les Zaïrois mbote na yo mbote na Arnold na Lyon Mchebe mbote na yo Veri Mandolina mbote na yo Jacques Mabiala mbote na yo Omar mbote na yo ndeko na ngai Ngamaset Ladilanda mbote na yo na Bruxelles ndeko Teddy Futu mbote na yo ndeko CG Makwiza mbote na yo mbote na ndeko Daniel Kisemi mbote na ndeko Gogongoi yo pena combattant solo totelema na position na po photo libérer Congo mbote na yo kune pozali lelo mbote na ndeko Georges Maifuila mbote na ndeko Francis Mondombo mbote na bandeko nyonso bolandi ngai mbote na ndeko Marie Mputu mbote na ndeko le grand résistant ndeko Landu mbote na ndeko Jean-Pierre Moleka ingeta na bino mbote na ndeko Denis Domingos mbote na ndeko Antonio Domingos mbote na ndeko Jetu Chic mbote na ndeko Seya Mpwala mbote na ndeko Deborah bon achaka kombo ndeko Deborah mais ndeko Paul mbote na yo mbote na ndeko lisusu Jetu Chic si napesaki yo mbote ozala malamu na libota na yo ndeko Jean-Luc mbote na yo
vraiment bozalaki ebele bokotaki mbote na ndeko Bruno Mac en tout cas bozalaki ebele bokotaki napesi bino mbote le ndeko Mai Ndombe mbote na yo ndeko Lik Mafumbi mbote na yo ndeko Louison mbote na yo ndeko Banganzambe mbote na yo ndeko Zola mbote na yo ndeko Ndangi mbote na yo ndeko Cherelonga mbote na yo ndeko Didier Makangila mbote na yo en tout cas bozalaki ebele mama Christine Mutombo Losako mbote na yo mbote na bandeko nyonso balandaki biso na poko ya lelo mbote na ndeko Lycée Nzata et mbote na tout le monde poko malamu na mabota na bino résistance en avant ciao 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 epesa zuwa te merci